Bonjour Bandekonanga, c'est moi Gilmas. Gilmas, je pense que son pena nasina comprendre que za bien image za bien à partir ya ba feedback na bino o na senga kibo tindelanga à partir ya vidéo na sala ki lobby na ba équipement ya sika. Vraiment merci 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 na bino ba tubo tindela kinga ba message na téléphone na ba oyo bo sala ki ba commentaire na se ko yebisanga ke image za la ki bien na ba son kitoko. Merci na support na bino bandeko na ngai za la Sandy Bekate, Madi Wembo, Billy Rose, Ariel Biatuari, boza ebele bo bo soutenir en tout cas chaîne yo na ndenge moko boy en tout cas ya décision makasi na ba étape to leki na kati vraiment bozala ki toujours wana po na nga so lelo toza ko memela bino sika ba image ya bien ba son ya bien c'est parce que boza wana po na ko supporter chaîne yo. Bandeko na ngai ya sika o nano boyebi ngai te komo na ngai Gilmas na kosenga na bino bosabone pe na chaîne oyo ya Chronique Dinette TV tozala ebele ebongo tomemela bino pe ba analyse ya kitoko na mboka na biso na monde mobimba alobaka soki tine toki pa de la politique politique ekosokipe na yo me ngai naza politicien te na ngai napesa kaka ba point de vue sur makambo oyo toza komona ya menace na personne ya Inos B oyo aza kosalisa bato na Congo oyo toza komona vraiment aza kotravaye pe aza kolakisa ba evre na ye par ba action. Gouvernement ya na biso ya Congo bapesaki bango ba aide ONI epesaki bango ba aide mpona sinini makambo ya volcan ya Nyiragongo wana ya Goma. ONI epesaki mbongo aise repesa bato ebele bapesaki badona ba ONG ya Libanda mpona kosalisa bato wana ti lelo mbongo wana etikala komona na te na kamwa ndako ya kotongela bato eza te baza kokende kuna kaka kosala ba propagande ya ba parti politique na bango me na ndenge ya logique bazosala eloko te tomona baseri moko boye Fally Ipupa asalaki sacrifice ya kopesa basinistre bato ya Congo bazai ba toujours bazaki na ba problème ya ba guerre apesa bango ambulance mibale. Lelo tomoni SOS ya Inosbi telema ke ba population ya Goma bazalaki délaissé ye asali appel de fonds. Nzambe asungi pe ba mbongo wana ezwami akiti sur le terrain kotonga bandaku akabeli pe bato bandaku. Quel que soit prix, soit valeur ya ndako, quel que soit munene ya ndako, action, soit acte oyo inosbi ya sali, eza acte ya loué, eza eloko moko boye, vraiment yako toutela tolo, yako betela makelele, parce que eza acte oyo, totikala jamais komona na ba musicien basali kotongela mutu ndako. Totikala komona yango te. Eza acte vraiment oyo. Ekotikala na ba anale ya ba musicien nyonso eza na mutu moko boye avec 4 musicien atongelaki bato bandako ezala ndako ya 100 000 ezala ndako ya 20 000 ezala ya 1 000 dollars soki eza place oyo mutu akokaze akotia mutu akokotisa famille na ye balala mpona koinvite ba intempérie oyo tomonaka chaque jour ba calamité naturelle oyo toza komona chaque jour en tout cas Dieu soit loué na acte wana. Kote gouvernement bandeko bisno bato bozoyeba te bokotaka na ba ONI ba aide baza kosalaka ba aide bokotaka na ba boîte na bango ba imba ba website na bango bokomona bado oyo baza kopesa Congo bokomona botala ba ONG oyo ebimisi ba mbongo ONI ebimisi mbongo mpona ba sinistre ya Goma ONI epesi mbongo ba ONG ebele epesi mbongo kuneni ba ambassade basali contribution pona kokende au secours na batu oyo bazalaki ba rescapé ya volcan ata ndaku moko eza te ba gouvernement bakendeke kuna pona kosala ba campagne ya ba parti politique na bango yango boza komona ti lelo eloko eza te me mutu oyo aza apolitique na ba mwa mbongo na ye oyo azwaki asombi na mabele atongi bandako mpona bato wana yango mpo tozomona guvernema baza kontate parce que bayokisi guvernema soni
ye mutu azana moins ya 100,000 dollars atongi banda kuwana sika gouvernement eza kozwa bado ya combien tozala nanu batu tolongola ki casquette wana ki parti politique gouvernement bozi mbongo ebele pona kosalisa batu wana mais mbongo wana nyoso ebungi mem bokomi ko menacer sika mutu oyo azui risque azui mbongo na ye privé eza mbongo ya public ete mbongo privé na ye amemi yango atiango aje kosalisa batu baza ko souffrir mais bokomi ko menacer ye tozonga ka batu toz koma nanu ba kongole ya solo ba kongole réfléchi to kanisa na likambwana eloko nini oya mabe inosbi asali po azwa ka ba menace ya boy totala tozonga nanu sima ba campagne présidentielle ezalaki ya webele ba musiciens ezala were ezala Koffi ezala ba musiciens minene ba Félix Oazeka bango nyoso ba jibe bazwa ki ba mbongo ya kosala ba campagne présidentielle na ba mbongo wana nyoso basala na yango nini na pona population totika makambo ya election nanu bango bazwa ba mbongo wana ba musiciens nyosa minene minene wana kotonga ata sala ya spectacle na Congo ezate basala yango te biso kaka na Congo toza ba numero 1 koloba Congo biso nde berso ya musique berso ya boye biso nde toyebi musique biso nde to créer boye Congo tolingi komikumisa. Botala sika na Congo mobimba. 2,900 km2. Meme sale ya spectacle na Congo ezate. Sale ya spectacle ya pamba ya na Congo ezate. Meto zako kaka boy. Biso nde, ngai nde, danje ngai soki grapper, ngai soki quadra, soki nini. Me sale ya malonga na Congo ezate. Toza na ba empereur, toza na ba roi, toza na ba sultani, toza na ba na Congo wana, na ba tigre, mais sale ya spectacle ya muke, ya 1000 personnes ezate. Me makelele ya pamba. So to kati sikaka na ba Rwanda, ba Uganda, boke na ba Côte d'Ivoire, ba sale mythique ezali, bango ba tika la jamais koloba, biso ba kolo musique, biso ba kolo boy, jamais. Me bango baza na ba preve ya kola kisake, ba yebi valeur ya culture na bango, pe baebi ko nini ko etale culture na bango pona public mobimba biso toza na place ya ko prouver ya kunini ya ko sala ba spectacle te me toza kaka makelele so to koti pe na ba place ya ba musicien esika ba sala ka ba repetition na ba kombo oto pesa bango ozoyo kakutu na Sony ngande boye tala esika ba sala ka repetition place ya mawa makambwana nyoso boza kolela lisusu gouvernement ba pesa biso gouvernement ba kabela bino bozolela culture bino moko esika boza kosala makambu eza koyokisa batu soni me mwana muke ya boya inosbi soki botali ta na ye asali na musique professionnel na compare na ba ta obwa aneo bolekisi na makambu na bino ya musique bozoyokisa batu soni eza pena ba musicien bele baza sima ya ba politicien wana o baza kubakomi komenasef inosbi. Esika bino boza ko echouer. Soki bomoni bana baza ko resir. Bobete la bango maboko. Esika bana baza ko sala makambu ya bien. Pona bien ya kuyamboka na bino. Bobete la bango maboko. Paske bino ba musicien ya kala ya mikolo bo echouwa ki. Ba ebele ba misi baza kukufa ba kukufa pe sa kotika te lembo na nini elembo sima na bango mutu lokola papa wemba a star ya nenge wana na monde na sala spectacle soti ka studio ya pamba oyo bakiko bakolo ba les acquis de papa wemba na musique na art na biso ya Congo ezate ata spectacle na sala studio ya pamba ezate sala spectacle ezate emene ya même chose ba papa taboulay ba franco ba sale ezate sale spectacle ezate studio ezate mais bino boza ko tout a tol toza ba riche to sali boye naza na mbongo na bozozo ba bozozo ka bavyo kwenda vutuka chaque jour poto aller retour
mbongo wana ba studio lelo ba studio ko ma place nyoso mais ba studio ya qualité bozo ko kate il faut bokene na pa na France pona ko sala musique pendant que bozana ba mbongo ko sala ba même studio na Congo wana nyoso ko zanga organisation sika mwana muke oyo aza ko s'organiser aza ko sala makambo na ndenge ya kilelo bozo yo ki la ezua bozo kana e pourquoi. Wana nde question on la pena ya motu ya motu ya nazana ngo pourquoi inosbi na Congo so mutu alingi ko sala likambo ya bien so ki mutu alingi ko sala makambo o eza pona avancement ba komi ko chela ekali toko suka wapi donc na Congo il faut mutu sala ka makambo ya mabekaka na Congo il faut mutu to kumisa kaka ba antivaleur. Soki mutu aye na valeri ya bien akomi mutu mabe. Soki mutu aye na ba ideologie ya bien abokomi ko bundisa ye. Soki mutu ni ko sala evre ya bien bokomi ko soanisa ye. Ça ce n'est pas bien. Fali pe mukola somba ki ba ambulance na ye ezalaki déjà ba attaque pe ezalaki ko kubima ki aza komi mona. Ce qui n'est pas bon. Congolais il faut asala pona Congo. Er mutu aza ko bimisa ba acte ya boye, il faut ko louer yango. Fali asala ki yango, foko applaudir ba akte wana. Lelo inosbi asali yango, foko applaudir ba akte wana. Mesika, pourquoi bato baza kusala makambo ya bie, ba komi ba cible na ba gouverne, bato ba linga ki ba protéger bango, bato ba linga ki ba pesa bango coup de pouce lisusu. Mutu loko la inosbi, ifale gouvernement sika ba pesa coup de pouce pour asala mingi koleka wana. Parce que bambongo baza ko tinda na banzela batu misusu baza ko lia yango bamoni deja ska evre inosbi ata deja na nini na tere bamoni yango asali acte sa ko beta mbunda sa makelele ake asali acte ya pesi batu pe ba clé yango sika gouvernement so bomoni ke boza na confiance na batu lisusu te bo pesa kasi inosbi confiance wana parce que ye azako mema makambo pe azako lakisa ba action na ba makambo nyoso azako sala. C'est la seule chose que batu bari ko senga na gouvernement parce que ba mbongo nyoso oyo nani ba oni ba organisme e pesi po na calamité oyo salemi na Congo ba mbongo wana nyoso ebungi soki lelo boke na kuna na ba province wana bo pesi bango nini ba mwa bile ya lelo eza na sensité na sensité boke kuna bomela kisi na ba drapeau na bino ekosali sabatu wana te batu wana baza na besoin baza dans les besoins ya première nécessité olia ko subvenir na besoin na bango bozoke ne kosala ba campagne na bino ya ba parti politique mais mutu aza a politique aza kosala makambo ya bien bozako mona pour ya bozako mona ke boza pena surtout pe mingi batu oyo bazo sala na gouvernement oyo ba tu ebele baza ba expatrier ba outi na ba Belgique ba France ba Angleterre ba Londres ba Congolais o déjà ba viva déjà libanda ba ebi ndenge système eza kotambola ole ba koma na Congo ba changer système ba komisa système ya Congo système ya kilelo système occidental bango pe ba koti na mafia ba komi koyiba ba Congolais yo so baza na gouvernement o bazala ki libanda bazala ki bazalaki na vi moko boya bien te ba vi ya passe lelo toza komona ba vi na bango zo changer e changer automatiquement donc ba mbongo baza kozwa kuna ba komi kosala ngo pona bien na bango olia kosalisa Congo ya kovivu ya ko mema Congo na emergence toza kozongisa Congo sima na ba bêtise ya boye soki tolobi boye o muta komi kolobela politique o eza politique te naza ko défendre ba droit ya inosbi naza ko defende ba draw na mona ki pe fali pou pasala ki il faut bo appuyer ba evre ya boye olia ko détruire bango il faut ko pesa bango sika ko appuyer bango soki bango baza na kanale moko sir ya ko komisa ba message ya ko komisa ba don na ba sinistre bo utiliser bango olia ko menacer bango ba veste na bino boza ko lata eza ko yokisa Congo soni soki boza ko lata ngo pona ko yiba. Mais mieux vaut qu'on ait un t-shirt. Oh, bah, il fallait qu'on ait un t-shirt. Il ne se passe pas qu'on ait un t-shirt. Mais, bah, comme on a une place et si qu'on a besoin de Zali, bah, ça, ça peut être battu. Ou, on a une analyse, on a un point de vue qui n'engage que moi.
laissez inosbi faire son travail tranquillement atenga asengi pe binote ba aide oyo e uti pa ka ba mécène e uti pa ba musicien misusu sika ya bino nini na kati asali bino eloko te azui mbongo na bino te asengi pe bino mbongo te azosala mbongo makambo oyo na marque na ye en tout cas ngai Gilmas na ezali po devina ngai oya mona kena lobi mabeka ka ba commentaire za wana oya moni ke pe na lobi bien ba like eza la kaka en tout cas on est dans le bon mai naza toujours wana pona ko pese la bino analyse ya bien alors na kosinga na bino bo s'abonner bo partager vidéo pe bo like yango a plus et à la prochaine bye.